Mosala ya Yawe yango tozosala. Ik denk dat die makkelijker vaart op de oceaan, om eerlijk te wezen. Ja? Ja. Hoe lang bent u onderweg? Ik denk een maand. Wana tozomona pa pasteur azokita po akende kosala libondeli na ye. Na nkombo na yo Nzambe Tata Mwana mpe Molimo Santo, Papa tokosenga biso tokotika toya na bato na yo mpe kotya libondeli yango ekomona soki bongeli te obongisaki yango na mokolo mabe tokanisi te tika ete kimia na yo ezala na kotambusa yango mpe na eloko yango tata po ete yango olingaki ete ekoma te te yango na babiso volonté emonani tika ete makambo na kati na moko ya okisi mboma ya kati na esika oyo to na nguya nkembo na tata tika ete kovanda zala biso banso mpe soki makasi misala etikali na nkombo na yo Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Kuyilombanga kwange yese welame dontalina tala satana uzungili sambukia medotambola Zambia me kunsisiko kuyilombanga kwange yese welame dontalina tala satana uzungili samukia medotambola Zambia me kunsisiko kuyilombanga kwange yese welame lotalina tala satana uzungili samukia medotambola. Nakokende na Nkamba. Oyebi mpo na nini? Mpo na mama oyo, mama Maria Luyeye, azali mama en azali bana ya mama Milu. Bongo yo, yo ozomona mama Mwilu te? Ya. Yo mpona mama Mwilu. Tokende bato na Nkamba, eh? Na yo mpe. Ale bato kwa. Kombo nani? Kombo nani? Na nkombo na Nzambe Tata, Mwana mpe Mosanto, toza matondi epai na yo ete yo tata ozali Nzambe biso. Papa, nsima biso obimisi yango, tokosenga tosali mosala monene biso yango totali biso biso yango tokoki kozonga ndako ebongisa biso nzela tikete kimeza nasenga na bayembi ya Satana eza mosika oyo Nzambe biso tosali tikete yango emotambo ya bekemo tikete moko na kati na biso mpe na mabota na biso. Mokili ezali ya yo, likambo ezali ya yo, ebongisi biso lokola ya yo Tata, Mwana mpe Mosantu. Amen. Amen. Ingeta. Bato. Doei doei.